Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Axe belgo-congolais, ils allaient couper ça ma boko na vision mon konziamboka. Axe belgo-congolais, petola ki ba barabala et belé, y a quartier Mbanzalemba na commune ya Lemba. Na cadre ya kocha bo peto na environnement engumba mokonzi Kinshasa ndenga mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi azali ko senga na population kinoise ngambo oyetali bo peto ezali ikamo ya mutuya kolandisa mambela mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oasinga kibana ya Kinshasa ya kolata likambo ya kin bo peto ONG Axe Belgo Congolais elala kalisusu pongi te salongo ekoma musala ya weekend nyonso. Samedi 9 novembre 2019, ba membre ya ONG ba kitaki na ba balabala ya quartier Mbanzalemba na commune ya Lemba kolongola ba sachet, ba fulu pe ba bosoto ya ndenge na ndenge pona ko boya bokono ndakisa malaria, typhoïde pe nyonso oyo ya kananzela bosoto. Biso ONG Axe Belgo Congolais tolobi to kokanga maboko te parce que monsieur Omer Mobika Tshabola oyo akambaka biso na ONG Axe Belgo Congolais toujours na souci ya ko soutenir mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na idée oyo azui ya kitoko ya Kin Bo Peto. Voilà pourquoi chaque samedi biso na ba habitants ya Mbanzalemba ba jeune quartier ya Mbanzalemba balobi bango pe balingi profiter na côté na bango biso oyo na se ya mbula na tozali ko rendre mboka na biso kitoko. Na bokambami ya président Omer Mubikai, congolais ya diaspora o abika kana mboka Belgique, ba membre ya Axe Belgo Congolais na libako oyo ba pesaki ba sac ya ciment na bureau ya quartier. Zali partenaire moko oyo azo sunga mboka na ba œuvre sociale. Alongola biso na se ya nzete, atongeli biso ndako oyo, lelo toza na bâtiment moko ya bien ya qualité grâce à l'ONG Belgo Congolaise. C'est pour cela que nous avons écrit dans les Awana. Mais les gens sont amenés à y aller sous ce que la police n'a pas besoin pour que tout ça là, bureau et commandant, à tenir sous le sac et le ciment. Alors, bien aimé, vraiment, nous avons toujours remercié ONG Belgo Congolaise. Axe Belgo Congolais, et Bengi, Bana Yambanza Lemba, Pé à Kinshasa Mobimba, Yakolanda Vision, Mokonzi Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pona kobika mbongwana ya solo na ikolo Congo démocratique tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin.